Mokolo molamu na bino ba bozilba kulinzenga ya kulanda sango alikota ya ningala utufungulia ngona kwa bislamu note. Molimu ya kotombo la mamobu molamu tope échange de vœux kati na tata mokonze kolo Félix Tshisekedi Tshilombo elongo na bambassadeur ba bazali akredite l'école Congo démocratique. Mosalimaki mokolo mo ya mardi 30 janvier 2024 na ngambo ya palais de la nation epa wapi na nzela lisukulu lya ebwe bate tata mokonze kolo Félix Tshisekedi Tshilombo akobaki na kotali sate lisolo tope dialogue mokote ekotika la kosalema na ekolo Rwanda na tango te eteni moko ya mboka ezami bongo o maboko ya batomboki bulai bwa sango boye bokola ndango obileko bizali koya toko bana sango mokolo malelo na kobisi na binote bantoma ya sika ya bana mboka bazalaki bongo mokolo malobi moleki na ngambo ya palais du peuple na nzela alikita lioko ya mbala kaka elekaki boni boni Florin Benga apesi biso bulai bwa sango toyo kalokole Bakiri mibeko ya sika ba yeba longa kila mapona mi bazira kiuta mokolo malubi moleki na palais du peuple poya kofungula likite ya mbala kaka tope session extraordinaire ya législature ya minei ou ya 3e république. Likite ya mokolo malubi moleki likambe maki na secrétaire général ya assemblée nationale ou ya pese ki ebonga ya bokonzi na mwana mboka Christophe Mbosoko Diampwanga pona kokamba bureau d'âge yango kolandisama na disposition 114 ya mobeko likonjuma ekolo tope constitution. Omaloba maye Christophe Mbosoko Diampwanga abandaki na eno kopesa longonya na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo commission électorale nationale indépendante CENI esakolaki lokola moto oyo alongi omaponami maye maseremaki onsuka ya mobumu oyo tozali na mwango se olibakume Christophe Mbosoko Diampwanga alimbolaki mosala moye bureau d'âge ekosala validation ya pouvoir ya ba membre ya assemblée nationale kobongisa règlement intérieur ya chambre basse ya parlement pe ma ponometo kofandisa bureau définitif ya assemblée nationale et paye susu secrétaire général ya assemblée nationale alekaki na kotanga motango ya bakeremi beko baye bazalaki onte ya palais du peuple nzokande na nsima balekaki na mululu ya kopesa bokonzi na Christophe Mbosoko Diampwanga elongo na balandi bayeba bale baye ba kusungaye na mosala au bureau d'âge ya assemblée nationale bandiko balandi totikala na sango ya palais du peuple pona ko psa note sima ya likitali e bazalaki na yango moko ya bantoma na kombo ya Dung Kulung atalisaki esengoli ya ye na elobeli ya Oblong Mabungu Maina toyo kalokole mopona mi ya territoire ya Kasungulunda netuka ya Kwango ntoma Dung Kulung apesi makane sima ye na ndenge balobeli ya bana mboka tope ba député nationaux babandaki mosala mabangu ta mokolo malobi au palais du peuple si olibakume ntoma Dung Kulung atondaki lisusu botondi base na ye na ndenge baponaki mpona kozala molobeli na bango yoka ndenge alobaki esengo makasi tokumisi nzambe nanu mpona opportunité ya mibale tolingi tolobake tokotravaye po bakwangole na bakwangolaise na bakongolais en général baye ba se retrouver tozo félicité mokonzi ya mboka ndenge aganyaki baélection na ye tozo commander ba député nyonso batravaye po population congolaise en général les congolais en particulier baye ba se retrouver mbote na bana kasongolunda na lingi bino mingi koleya kungu ndakisa ya mbongwana bandiko balandi tosukisa sango etali palais du peuple pona kobisa na note lioko lisanga ya bamama veuve bazalaki bongo kuna na ngambo ya palais du peuple po ya kokumisa balobeli baye bango basilaki bongo kopona na eleko e mapono maselemaki le 20 décembre 2023 toyoka lokole na papi nzombo bazali ba mama bakufela mibali tope ba femme veuve ya district ya Tshango awa na ngumba mokonzi Kinshasa mokolo malobi moleki tango bakeri mibeko ya sika bakotaki na palais du peuple mpona kobanda makite ya mbala kaka tope session extraordinaire ba mama oyo balongwaki na Tshango pe bayaki liboso ya palais du peuple mpona kokumisa bato na bango tope bakandida oyo basila kolonga pe lelo babandi nzela ya makite ya palais du peuple na boye kamera ya lokole ya Congo epusanaki penepene na bango pe
to zwa ki makane sinabango toyo kabango moko simana mosusu ndenge babeta kilokole. Kungu ndakisa yambongwana nasang mosusu bandiko balani boye bate bakambia bapulusu yenguma mokondi kincha saba ibaki wana na kotalisa o misu ya bato banso bana baye tope bakulu na baye bazali kozanga sa kimia bana mboka yenguma mokondi kincha saba tola ndabola ewa sango na bilili ya papi nzombo toyo kalukole likambo ya moninga salinga epina sala ebuka baike makolo Tikato ye bisenabino te mokolo malobi moleki nangambo ya inspection provinciale ya Kinshasa baleka kibongo na kolakisa bakulu na baye bazale koyokisa bana mboka mpasi mikolo meyene ngumba mokonje Kinshasa bapolisi ngumba mokonje Kinshasa baleka kina kosra mosra kitoko penze ya kokanga bango pe lobilo leki ezra kibongo mokolo moye bakonja bapolisi ya Kinshasa balakisa kibango liboso ya bana mboka na bisaleli ya mabe oyo batambola kana yango bona kosra bato mabe awana Kinshasa ndenge bozali komono bana mibali oyo bazali lokola badongolo miso mosra na bango ezra ya kokanga bato na butu kozokisa ko botro ko boma pe ko sala makambo ya mabe pa ya bana mboka mpona yango tokanesite bapolisi ekolo Congo démocratique ba kolemba te pona likambetali bakuluna awana ngomba mokonje Kinshasa zokande na ngambo ya bazuzi bango pe basengere bongo ko sala mosala mabango ya kopesa bitumbu ya solo solo na bana ya kuluna na ntina te basusu babanga bati kamisala ya mabe basaraka awa na Kinshasa pamba teli kolo ya kuluna batu ebele bakoma na somo ya kotambula na bakartye mosusu na tango ya butu zambi oyebite batieli yo motambu epai wapi pona kokanga yo pe kosala yo makambo oyo kaka mitema na bango moko eyebi longonya na bapolisi ya Congo démocratique pe tondimite mosala oyo ya kokanga pe kobundisa bakuluna bakokende na yango te bakokoma na yango na suka lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana toki ndi wana na ngambo ya commune ya Masina mingi penza na ngambo ya marché ya liberté pona kobisa na minote passerelle eye bakambi bayi kolo basila kotonga pona kosunga bato kokatisa nzela ekoma na ngonde esika bana mboka bakoma kosala mimbongo ndenge na ndenge tolanda bula ebwa sango na bilili bie Mbula materi ekolo Congo démocratique esila kotonga passerelle na bioko nzela enguma mokondi Kinshasa pona kopesa makoki na bato ya makolo kokatisa nzela nzoka nde likambo ya kokamwa ezali te passerelle eyezomi na marché ya liberté uta commune na Masina ekoma na ngonde esika ya boko bana mboka kosala mimbongo ndenge na ndenge talatina boko bana mboka bazoki maloba liboso ya kamera pona kotalisa te koteka na passerelle ezali nango mabete yoka lokole passerelle o baloba soit disa ba menga na mbolo za mabete kwani esika o batu bazara full balekaka muto sekele pe a profiter ta marchandise kwani oso toke na na, na bordure ya makadam Omo wateka na bodi za risamu tukoya me atwana passe ko tolanda ngande ba tupona ba tu ande ba leka kebele awa dete permeta ko chama marchandise mutako somba fasima pukwa mutako uta la bandi ya gauche asoma ngale ko tena ngamba basina ako ya pende biso tanda ba boye pe pa di malangambu ya njini ako permeta somele ko le isu ngabiso po to zaba para ba responsable papa si kuna la kache sika ko teke zate bisika share il faut pesa 5000 po tanda ta mwangu babo Bongana bana na oteka watu ndeko mosusu akobaki na kotalisa te
kosala mimbongo na passerelle ezali malamu te pamba te ezali komema bosoto yoka ndenga bakisaki pour le moment, ils ont ouvert les dates. Hein, dans quatre villes, c'est normal pour permettre de battre les maintenant, la salle à Kango, ils ont moins bien. Nandeng est peu baillé que décorer en les sous et comme bien c'est propre. Mais tant au matin, au côté, on a tala battu des bazo de cabine. Bazo baby, sa salité d'autique là. Alors, net bas, biloko, bas tapis au bâtir. Donc, nous sommes qui couvert déjà dans le tapis. Bah, vous savez comment on dit bas tapis, bah, on n'a pas un bandeau qu'on a pas. Et tira la place, vous souhaitez tirer nu. Bon. Bah, policiers, bah, goya, oh, pardon, oh, bino, botino, ya, gotia, hors drawa, ils sont en complicité avec tous ces gens qui vendent. Tous les jours, bah, on peut savoir, bah, 5000, bah, 2000, bah, tiki bango. Lokole ya Congo, Dakisa, ya Mbongwana. Mandi kobalandi tokoba na sombo malelo pona ko epsta note police militaire oyo alingai kobeta police ya circulation routière masasi na ngoma uta komeno yangalie mabwe bate bazuzi basili ko katela na ye etumbu ya boloko ya mibu zomi te kalokole na Florin Benga mobiko ezele lokola ebende soki etelemi bagumbaka yango te bakambia basoda na ngambo ya kankokolo basangala kimokolo malobi moleki pona kosambisa likambo ya police militaire oyo abimisa kibondoki abeta kimasasi likolo pona kobangisa peser moko eseremaki na komini ya ngaliema mikolo miti koleka awa na ngumba mokonze Kinshasa mokolo malobi moleki na kan colonel kokolo kosambisa mamonene eseremaki kuna pe bakonzi ya bampinga yekolo Congo démocratique bazwaki mokano ya kokatela soda oyo etumbu ya boloko mibu zomi pe mosoro ya lomande motango nkoto mibale ya Amerika tope $2,000 américain ya dommage intérêt oyo ya kofuta epai ya PCR oyo mpona likambo ya mabe pe ya somo oyo asalaki na balabala liboso ya bato ebele lokola bilili bizali kolakisa likambo oyo esalemaki bana ya Kinshasa bamonaki etambolaki na ba réseaux sociaux kasi traka te bakonzi ya mapinga ya ekolo batikaki yango koleka lokola nyoka likolo ya libanga te babengaki PEM oyo elongo na PCR basambisaki bango pe etumbu ya makasi bapesi yango likolo ya PEM na ndenge abetaki masasi pe alingaki koboma moninga na ye na misio ya bato banso tokokanisa te na République démocratique du Congo makambo ya boye sengeli kosila mondoki bapesi na soda ezalaka mpona koboma bana mboka te mais ezalaka nde na ntina ya kobatela ndelo nyonso ya mboka po ete badongolo miso bakota te mpona kosala bana mboka mabe lokolo ezali kosalema na parti este ya République démocratique du Congo $2,000 ya amende ya dommage intérêt asengeli kofuta yango na PCR oyo pamba te azali mpenza pulusi ya solo oyo alengaki te abangaki mpe te na ntango PEM oyo atombolaki mondoki abeti likolo azongisi na nsima kasi azalaki mpenza elombe ayikaki mpiko mpo na kolakisa te azali mpenza pulusi ya molende mpe longonya na ye na ezalela kitoko azalaki na yango liboso ya moninga na ye oyo abimaki lokola dongolo miso na kati ya bato banso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi totika komeno ya ngalie mape tokende na komeno ya onsele mingi mpenza na quartier badara 2 mpona koyebisa mino te bafandi eteni ena yenguma mokonzi Kinshasa bazali mpenza komitungisama na likambo etali mabenga to mpe erosion ezali kozangisa bango kimia Leticia Bilepo mpe Heritier Tubilandu bazalaki wana te oka lokole Kamera ya journal télévisé lokole ya Congo ekitaki na komina sele mingi penza na quartier Badara 2 wapepai bakendaki kosolola na bana mboka ya ngambo ena na tina ya libenga oyo ezali koyokisa bango pasi pe ezali kopesa bango kokoso kobima bisika biye bakosala kamusala tope mombongo na bango na yango toyoka boko sima mosusu ndenge babetaki lokole na lolenge loye en plus c'est là exacte c'est là exacte bo sunga biso tala rezo bino mo bozo mona papa la gisa bangonde rezo sali do tala batu bazana ngambo moya bakatsa exacte
metoza bato a place moko meto komi bato na bato na ngamu do insécurité plus nzela ezate to sengi na ba konza l'état bo sunga biso na makambo na sirtu na bana bazala plus ou moins 10 ans yango et puis les kelinga komona degré et région oyo salimi oyo oyo sala nga passe na dali mutu na bani mingi na centre ville na kobenga camarade na nga yi kwa sala ba dara po ba dara te moko nuno nespati kwa koma era mona libulu ikomi kubangi se mo mutu même nga moko na kana nda kunanga bien na badara ikomi kubangi sangai na kobenga mutu ya na mutu kanzela nini nzela izati nde to sengi pe na bino bino balobela biso boko misa makamu kotanga makamu ngui zalaka akili dwa bonga pe na za limita makamu na ngai komi kuna yebisa bango ke tuzaki na badara to moni kuna insécurité zali makasi bazana posa pe ba vive bazana na kimya Vous avez un peu véhiculé. Même si vous avez un matin, vous avez un camion qui est là. Mais vous avez un camion qui est là. Vous avez une déclaration qui est là. Le collé à Congo, Ndakisa, Yambongwa. Na bino ba ibozo kili bakuya kolanda sango mkono mwale sango mkono mwale lobo ibate sango ya mawande sukisi maeto negla kipo ya bino bo tondi na mno banso bolanda ki sango eye bo tondi na Olivier Longwango o azaki na sisi maya kamera na ngambo ya regie final to sunga makina Bruno Nzinga na bokambe ya Florin Benga nde na kombo na bango banso to tombele na bino litali lelamu ya manaka ya Canal Congo Television.